Mbote Papa Kinzomba. Ingeta matondo mingi tata mopanzi sango monene tata nsingi. Merci Ezali émission Congo Racine. Toye Ezali mokolo lelo dimanche le 28. Toye na kati église KBMV événement ni bozali na yango. Bon lelo Ezali vraiment tozali ko fêter Ezali anniversaire ya église Nabiso 2 ans d'existence ya lingomba oyo ya Kintwali Kabanunga Mumwanda avec la KBMV en sigle. Donc bozali ko fêter deuxième année ou ta création ya église. Et boni milulu yango eleki ndenge nini. Bon vraiment la fête ezapenza makasi mingi koleka. Shona banza bande bandeli tozaki na bino ensemble. Donc vraiment ezapenza show. Moto makasi ezali wa pamba te lelo deuxième anniversaire mais lingomba eza lokola ezana 50 ans d'existence parce que so bisi mutu deuxième anniversaire en dimaté encore quand ça tozana plus de 50 ans d'existence. Alors ninyo koloba epa ya bato ba indo nyonso o tilelo bazali kondimela mfumu kimbangu te. Bon vraiment message na ngana banza ba panzi sango yuso na lansaki thème ya année oyo pona mokili mobimba presque chaque année na lansaka thème tata kimbangu apesa kanabiso année oyo na ye koloba na bote na zako tambola na thème na bote la divinité de mfumu kimbangu. Donc pona ba ba kondima mvuluzi kimbangu tengane kola kabango kimbangu di antungunwa c'est sa divinité. Donc kimbangu na kati na biso azali nzambe sans mvuluzi kimbangu di antungunwa nyonso tokosala l'Afrique noire quel que soit mboka na biso Congo toko changer ba président kama totikala ko ndeli bosote le sengel to reconnaître mvuluzi kimbangu lokwa moto pamba te sengel to tsaile sikana yelo kola nzambe ndango na lancer thème ya année oyo pona ba africain nyonso ke la divinité de mfumu kimbangu na ngina faire savoir et pas ya bantuke kimbangu azali nzambe ndena yena cours ya sika ya kopesa babengi yango la kimbangologie une science qui étudie mvuluzi kimbangu de antungunwa donc science approfondie sur mvuluzi kimbangu de antungunwa ne bantu ya mokiliba ya koyeko la bonzambe ya tata kimbangu. Alors mfumu Kinzomba nino koloba epai ya bakonzi bazali ko diriger biso bakonzi ya mboka o bazali ko luka makambo ya nzambe na bamboka mususu pamba te bazali ko tika ya biso moko awa oko message ne ko pesa pa bakonzi ya mboka. Vraiment tango iso na leka kaliboso na bino ba panzi sango na lobaka na bango tango iso ke mokili na biso ya Congo biso ba congolais to ba africain tozali na makila monarchique na katikati na biso. Alors na ba dialogue la démocratie qui n'est qu'un démon installé au pays. Donc tout ce qu'ils feront ba osala manso ba tukalo longate. Donc pour moi nazo s'adresser na ba kambiamboka bipat bazwami coup de chapeau na mokambiamboka Félix Antoine Chilombo Fachi Beton deuxième mandat papa Yingela Simbali Bende mais tata soko lingo Yingela émission moko na sala la fois passée tango pesi biso mokolo le 6 avril comme journée pour chômer payer na biso ko tata kende liboso nga Kinzomba mbenza ne kongo na simana yo pe bangunza yeso mais bitumbe silité très bien na place que no luka na mangomba ba paya bukende na Vatican bukende na France bukende parti par là bukende na Israël d'ailleurs okenda na Israël tombe za vide bon solution moko to dite ba bisa biso yeso ase kwa yo kenda ko pesa fleur na tombe encore yeso yo muto ko prouver biso que c'est messia ase kwa te alors neto ko adresser l'antenne na bino bakambi mboka partout to kokende likabu ya mutu aboti kangwa donc eza lokola mutu ke noko lukabile ye pa ba voisin mais matembela simanda ko bapa ya mutu baliaka yango donc neto ko lobana ye mbinzo ko ya kana simanda ko kotika bapa ya bazwa tezambi mbinzo ya malamu kotozo ke noko lukabi pa biso kuno ko zwelo kote mokili na biso ya Kongo ko tambwisa mana spiritualité ya bapa ya te oyo ko tambwisa ezali mokili na biso ezali culture Congo bukongo nde yango nde mutu ko tambwisa mokili na biso nyonso boke ko zwa ba religion importée nyonso boyena ngona mboka oyo Congo et kokendeli bosote rien n'ira à l'avant pambate botiki grand esprit mvuluzi kimbangu de ntungunwa oya kufela kibiso pote biso lelo tolata ba veste to koma pelo kola bantu. Merci Ngunza Kinzomba. Alors to assister na deuxième anniversaire to monde lengeni lekeli nini wiko loba pa bana ya KBMV na organisation oyo basali vraiment matondo mingi na bana nyonso ya KBMV ba félicitations utie pa na papa na bino bo sala monene boyebi ko sala ko bunda poete to comme deuxième anniversaire ya mokolo lelo vraiment félicitations na bino banso tata mokeli abakisa na bino yebele apesa bino makasi bolingo bwana ngwa ko sala misala ya balongo bokoba na yango bosuka na nzela te bokende liboso nde bokozwa mbano epa ya tata oyo ayebi kopesa biso misala oyo mbote ebele na bateko bangunza nyonso en particulier ntumu wa mama ntumu wa itela mobilo mwasi nzambe bazala katango yusu wana na ntina ete ya kosoutenir ya yendeko pe koko na ye na nzela na lufila
tata Kinzomba Menza le Congo tata Baisela Yebele na pesi le sous son excellence ambassadeur Mangele Sulubasa Bambote Bayengi Tata Swami Beba Mzanyo Somo Kila tata Yeba Komba. Merci